nyame mama ina elamba kaka yolipata na keko. Le roi des temps infinis, le Dieu des siècles éternels, Dieu et Père de notre Seigneur Jésus-Christ. Nzambe oyo a bimail a mimonisaki na bombo ya Mose, oyo alobaki na Mose, va dire à ce peuple, celui qui s'appelle Je suis, m'envoie vers vous. Je suis celui qui suis, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob. Merci pour la grâce na yo, au salinga na zana bomoy, au salibiso to zana bomoy. Merci pour na posa oyo obotisi kati na biso ya ko leka lisusu kotelema ko sacrifier nyoso oyo ekomaki kozala bénéfique pour na bomoy na biso na biso kobelema liboso na yo na losambo. O sali boye po ete yo lingeli biso bolamu ekomami na makomi masanto ete m'approcher de l'Éternel c'est mon bien. Ce qui yo ko permettre lolenge yo permettre te biso tobelema liboso na yo ezali po ete Nzambe na Abraham na Isaac pe na Jacob yo lingeli biso bolamu sekete kombo na yo komisama, kombo na yo netolama, kombo na yo esanjolama ke kotika ngonga oyo ekoleka biso na losambo asala loboko na yo Nzambe kamba dirige orienté oya malamu biso tokoki koloba koutaka pa na yo eloko nini o moto akoki kopesa Nzambe kosepelisa Nzambe soki eloko yango uteke epai na Nzambe te yo yambaka kaka oyo uti epai na yo yo oyanolaka kaka na mituna oyo yo bongisaki bana batuna po ete yo yanola pesa sagesse pesa intelligence pesa molende pesa biso nyonso elongo bani natina ete tango ya losambo ezala tango ya pamba te natina ete losambo na biso ya la makelele ya pamba te na matoi na yo kasi ezala maloba oyo ekotuta motema na yo pe ekodéclenche bongo nyonso ya malamu utaka pai na yo oyo bongisa mpona libota na yo mpona bana na yo mpona basali na yo kamba biso oriente biso pesa lisusu sagesse pesa lisusu intelligence yo lobaki ete tobenga moto te directeur po ete Christ yende directeur ya bomoi na biso alors ya kozwa oya yo makoki oya yo mosala kamba biso Nzambe dirige biso oriente biso na kombo na Yesu Masiya. Nkolo Yesu nkolo Nzambe na nguya Nzambe malamu nkolo Yesu Masiya Nzambe na nguya po Nzambe malamu nkolo Yesu Masiya Nzambe na nguya Nzambe malamu nkolo Yesu Masiya Nzambe na nguya Nzambe malamu Yesu Nzambe na nguya o Nzambe malamu nkolo Yesu Masiya Nzambe o Nzambe malamu Nzambe na nguya o Nzambe malamu Nzambe na nguya Nzambe yemba kolo Yesu toyembeli yo lelo Nzambe Yesu embo masanjoli na o Nzambe malamu nkolo Yesu lokumu ezonga na yo Nzambe malamu obunda olonga na Gologota Nzambe malamu opesa elonga na basantu Nzambe malamu omikabaki po ete tobika Nzambe malamu okabaki bomoi mpona mwasi Nzambe o nkolo Yesu yo nde mokonzi ya basantu Nzambe malamu nkolo Yesu yo nde mosikoli ya bana Nzambe papa na ngai yo kaka losambo Nzambe malamu onkolo na ngai yo kaka kolela Nzambe malamu oyo kaka kolela nanga Nzambe malamu nabeleli yo liloba na Nzambe Nzambe malamu nabeleli yo mokonzi ya basantu Nzambe malamu nabeleli yo mokonzi na ntembo
malamu nabeleli yo mokonzi na nkembo nzambe malamu nabeleli yo liloba na nzambe nzambe malamu nabeleli yo papa na nkembo nzambe malamu nabeleli yo mwinda basantu nzambe malamu nayembeli yo liloba ba o nzambe malamu nkolo yesu yoka kolela nanga nzambe malamu o papa na kolelela lisusu nani nzambe malamu o soki otikinga na kokufa nzambe malamu o soki otikinga na kobunga nzambe malamu oyo nde oyebi nzela malamu nzambe papa na ngai nkolo kamba kanga nzambe malamu onkolo na ngai kamba kanga nzambe papa kotikanga mokote nkolo nzambe malamu nakati esobe na kobunga nzambe malamu nakati esobe na kobunga nzambe malamu na nzela esobe na kobunga nzambe malamu likonzi na moto lakisa nzela nzambe malamu lipata na nkembo ya kaukamba nzambe malamu likonzi na moto lakisa nzela nzambe olipata na nkembo lakisa nzela nzambe malamu okolo na ngai kamba kanga nzambe malamu o papa na ngai sunga kanga nzambe malamu kotika ngai te na kobeba nzambe yesu kotika ngai te na kobunga nzambe malamu o yesu papa kamba kanga nzambe malamu onkolo masiya papa na ngai nzambe malamu o yesu masiya nkolo na ngai nzambe malamu onkolo na ngai mokonzi na ngai nzambe malamu onkolo na ngai elikya na ngai nzambe malamu okolo na ngai liloba na nzambe nzambe malamu onkolo na ngai mosungi na ngai o nzambe malamu onkolo na ngai mosungi na ngai o papa na ngai mobateli na ngai onkolo masiya yaka osunga nzambe malamu nabeleli yo liloba na nzambe nzambe malamu nabeleli yo liloba na nzambe nzambe malamu nabeleli yo mosungi na ngai o nzambe malamu nabeleli yo liloba na nzambe o papa nanga sembola loboko nzambe malamu onkolo nanga sembola loboko nzambe sala bikamwa yesu masiya ngai na bika nzambe sala bikamwa na netola kombo na yo nzambe malamu o bato bamona elonga na yo nzambe malamu o mokili mona elonga na yo nzambe olakaki nkolo kosala bikamwa nzambe malamu na bomo ya baoyo bakota lelo nzambe malamu o miso na nga na netoli nkolo nzambe malamu na mboka na yo nkolo sunga ngai o nzambe malamu o miso na ngai na netoli nzambe malamu na mboka na yo nkolo sunga ngai nzambe malamu o miso na ngai na netoli nzambe malamu na mboka na yo nkolo sunga nzambe malamu o yesu masiya nkolo yo sunga nzambe malamu o nkolo masiya yaka osunga nzambe malamu nkolo yesu masiya nzambe na ilunga nzambe malamu toyembeli yo papa na nkembo nzambe yesu abunga na nkembo yo elikya nanga nzambe malamu tika ete kimia na yesu masiya lisungi ya lola tika ete oyo nyonso ya malamu ebongisamaki epai na nzambe mpona bakitani na abraham na nzela na yesu masiya ezala partage na yo na kombo na yesu masiya nzambe aza malamu nzambe aza bolingo à permettre ete tozala compter yonanga du nombre de ceux qui conservent encore le souffle de vie, de ceux qui conservent encore la vie, car Nzambe nde a permettre à tout ce qui arrive. Soki Nzambe alobi eloko ekomate,
quel que soit esika oyo ekobongisama, quel que soit bato bakozwa décision, eloko moko ekokomela moto ya mokili te. Nyonso oyo nzambe abongisaka mpona baoyo ye ekomelaka bango na ngonga nzambe alingi mpe na lolenge oyo abongisi. Kombo na Yesu Masiya ekumisama, enetolama, esanjolama po ete nyonso ya malamu oyo ebongisamaki epai na nzambe mpona libota na ye biso tozali ekokisamaka na bomoi na biso obele na kombo na Yesu Masiya. Ndeko molingami na koyebiso ete tu es bienheureux oza moto ya esengo. Nzambe asepeli ete na ngonga oyo ozala mosika na ye te oleka na kobelema na tina na yo kobanda nanu kotalisa nzambe ta reconnaissance. Tu sais, nzambe alingaka nanu moto oyo aza ko reconnaître nanu oyo ya péché. Tu as peut-être des besoins, très certainement tu as des besoins. Très certainement, tu as des requêtes à formuler devant le Seigneur. Très certainement, tu as des problèmes qui te tracassent. Tu as des soucis. Mais ce que je te dirais, c'est que Dieu attend d'abord de l'homme. C'est des actions de grâce. Oyo, azanango nanu besoin epai na yo, ezali oyebaka kozongisaka matondo epai na Nzambe. Il a dit à David, na psaume, alobete David, soki nga naza na posa ya nyama na koyebiso te. Soki naza na posa ya kolia nyama moko na mokili David, nga na osenga pano te. Parce que tout m'appartient sous le ciel. Na ko se servir ngai moko. Mais ce que j'attends de l'homme, ce que j'attends de toi David, c'est des actions de grâce. Ndeko molingami, bao baebi na losambo, tu insistaka beaucoup plus sur la reconnaissance vis-à-vis du Créateur. Ndekonanga zalaka reconnaissant vis-à-vis de Dieu. D'abord pour tout ce que tu as. Il y a des gens qui sont tellement aveuglés par les besoins de ce monde qu'ils ne voient pas d'abord le privilège Nzamba Salibango de conserver la vie. Le privilège Nzamba Salibango d'être capable de le connaître. Ndeko Paul Azoko Malubiete. Quelques-uns ne connaissent pas Dieu. Je le dis à leur honte. Selon les Saintes Écritures, ils ont la sonité koleka moto ayeba nzambe te. Mais nzamba sali ete yo yeba que lui il existe. Nzamba sali ete non seulement yo conserver le souffle de vie ozala na bomoi a tout ici pe motema na yo abongisi pe tango pona yo obele makaliboso na ye afin que tu lui rendes oyazo zela pai na yo des actions de grâce kozongisa kanano matondo pona oyo yo zanango. Il faut d'abord être reconnaissant na oyo moke yo zanango avant d'envisager que Nzamba peso ya minene, Nzamba peso ya ebele. C'est pourquoi, bien-aimé, nous allons prendre notre temps pour rendre des actions de grâce à Dieu, pour dire merci à Dieu. Tu ne vas pas seulement, moi je ne t'aide pas. Ils ont la formule, moko naloba toujours, le sambo ils ont la formule moko à propriété. Mais le sambo ils ont la cassette élan qui part du cœur. Ils allaient oyo takakati na motema. Selon la connaissance que tu as de ces dieux, selon la connaissance que tu as de tout ce que ces dieux fait de merveilleux pour Nabo Moïdayo. Comment il y a des gens puissants, comment il y a des personnes autrefois bien gardées que toi, bien protégées que toi, des personnes qui étaient 24 heures sur 24 suivies par des médecins, des spécialistes, des personnes qui avaient de la facilité de pouvoir prendre en cas de pépins, en cas de petites maladies, prendre tout un avion médicalisé, se déplacer dans les hôpitaux le plus sophistiqué, le plus redoutable de cette planète. Mais ils en ont oyo bakufi, ils en ont oyo bakei. Mais avec ta modeste vie, nzamba ko batela yo, nzamba ko bomba yo, pour te faire comprendre et connaître d'abord que la vie dépend de Dieu, la santé dépend de Dieu. Tout dépend de Dieu, rien ne dépend de l'homme. Le Saint-Esprit, Dieu est capable, par la puissance du Saint-Esprit, au nom de Jésus-Christ, de guérir ton esprit, de guérir ton âme, de guérir ton corps, afin que tout ton être soit
parfait et préparé pour son avènement. Yangoza ko remercier Nzambe pona bolingo na ye, pona grâce na ye, pona bolamu na ye, pour tout ce qu'il fait dans ta vie. Que de ton cœur sortent des paroles qui seront exprimées par tes lèvres, qui rendent gloire à Dieu, qui rendent grâce à Dieu, qui bénissent Dieu, qui honorent Dieu, qui élèvent Dieu. Tokobonde la bisonyoso na kumbu na Yesu Masia. Likonzi na moto, oh likonzi na moto, likonzi na moto, kombo na nkolo Yesu, oh likonzi na moto, oh likonzi na moto, likonzi na moto, kombo na nkolo Yesu. Likonzi na moto, oh likonzi na moto, likonzi na moto, kombo na nkolo Yesu. Likonzi na moto, oh yakamba kalibota na esobe, likonzi na moto, kombo na nkolo Yesu. Oh likonzi na moto, oh yalakisa nzela na esobe, likonzi na moto, kombo na nkolo Yesu. Oh yatambwisaka basantu, kombo na nkolo Yesu. Oh yatambwisa basantu, kombo na nkolo Yesu. Oyo wakambaka basantu, kombo na nkolo Yesu. Oh mwinda ingengisa basantu, kombo na nkolo Yesu. Oh mwinda ipelela basantu, kombo na nkolo Yesu. Oh mwinda ingengisa basantu, kombo na nkolo Yesu. Oh mwinda na lisanga ya basantu, kombo na nkolo Yesu. Oh mwinda na libota ya baingala, kombo na nkolo Yesu. Oh mwinda na libota na, oh kombo na nkolo. Tikatoye akumisama, asanjolama, anetolama, olibela na libe, otoyimba akumisama, asanjolama, anetolama, olibela na libela, abonga na nkembo akumisama, asanjolama, anetolama, olibela na libela, mobala libal, akumisama, asanjolama, anetolama, olibela na libela, abonga nanke, akumisama, asanjolama, anetolama, olibela na libela, otoyem, akumisama, asanjolama, anetolama, olibela na libela, liloba na nzam, akumisama, asanjolama, anetolama, olibela na libela, oh liloba kamba kanga, aleluya, lilobe kamba kanga, oh liloba kamba kanga, aleluya, liloba kamba kanga, oh liloba kamba kanga, aleluya, lilobe kamba kanga, oh liloba kamba kanga, aleluya, liloba kamba kanga, oh liloba kamba kanga, aleluya, liloba kamba kanga, oh liloba tambwisanga, aleluya, liloba tambwisanga, oh liloba tambwisanga, aleluya, liloba tambwisanga, lokola na bomoi ya bantoma, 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 liloba tambwisanga, tika molimo akamba kanga, aleluya, molimo akamba kanga, tika molimo akamba kanga, aleluya, molimo akamba kanga, yo molimo akamba kanga, aleluya, molimo akamba kanga, tika molimo akamba kanga, aleluya, molimo akamba kanga, tika molimo akamba kanga, aleluya, molimo akamba kanga, oh tika molimo akamba kanga, aleluya, molimo akamba kanga, lokola na bomoi ya bantoma, molimo akamba kanga, lokola na bomoi ya bantoma, molimo akamba kanga, lokola na bomoi ya bantoma, molimo akamba kanga, aleluya, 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 tika toyemba akumisama, asanjolama,
anetolama olibela na libela otoyemba kumisa asanjolama anetolama olibela na libela liloba na nzambe akumisama asanjolama anetolama olibela na libela mobala libal akumisama asanjolama anetolama olibela na libela ndako na bopemi akumisama asanjolama anetolama olibela na libela ekimelo basantu akumisa ma asanjolama anetolama olibela na libela ekimelo basantu akumisa ma asanjolama anetolama olibela na libela. Et une fois de plus, ticket Nzambe à Pambola yo, ticket grâce, miséricorde, assistance ya Nzambe, puissance ya Saint-Esprit, et à la partage na yo, Nzamba peso makasi, que Dieu t'aide à rester non seulement concentré dans le programme ou la prière, mais aux à la concentrer toute ta vie, de manière à ce que aux à la capable de pouvoir te passer de tout ce qui ne plaît pas à Dieu, mais que tes yeux aient à la tout simplement diriger Nangambo ya oyo et sepelisa kanzambe. Toza kaka ko remercier Nzambe pour azamalamu. Ndekonanga. Quel autre sacrifice yoko pe Nzambe libanda na ba remerciement, libanda na reconnaissance, zalaka plus reconnaissant. Motema na yo ebetaka mingi mingi pona kozwa temps ya koyebisaka Nzambe merci. Kolubaka na Nzambe merci, merci, merci Nzambe. Naza ko reconnaître bonté na yo, naza ko reconnaître grâce na yo, naza ko reconnaître assistance na yo, naza ko reconnaître que je suis un privilégié. Parce que ceux qui n'ont pas privilège et pas na yo te, je serai déjà exterminé par le diable. Tu sais, Nzamba Ebisaki Pierre, le diable t'a réclamé. Il voulait te cribler. Alingaka nika yo, lokola ba nikaka blé. Mengai na bondela ki poete kondimana yo kwa isamate. Tu sais, Mbalaboni Nzambe abundela kayo, Mbalaboni Nzambe a protéger kayo, Mbalaboni Nzambe abate la kabomo inayo. Kene ko remercier Nzambe parce que ceux qui osana bomoy, ceux qui oza lipa, ceux qui ozwa kamai, ceux qui ozwa kesika ya kocha moto, ceux qui ozwa ka elamba po ozipa bolombo na yo, ezana ebele po zo elamba, il faut bimana balabala, ezana ebele po zo lipa, il faut senga asalamandicité, mais Nzamba ko assister yo, Nzamba ko pesa yo tant soit peu, oyo ebongi pona yo kolia, oyo ebongi pona yo kolata, oyo ebongi pona yo kozwa esika ya kolala, ya ko se protéger. Nzamba za malamu, bonté wana ebele bazozo ya ngote, oza privilégié, bonté ya Nzambe ebele bakozwa te. C'est pourquoi tu ne peux pas manquer à dire à Dieu. Okoti kozanga malobate to tina ya kozanga ko remercier Nzambe te. Tu vas remercier le Seigneur, tu vas glorifier Dieu, tu vas sanctifier ce Dieu, tu vas adorer. Il faut yebaka ko adorer, ko kumisaka, ko netolaka malobana yo, pe motema na yo, etali sapai na Nzambe te. Dieu est au-dessus de tout dans ta vie. Dieu est plus élevé que toute chose. Dieu occupe la première place, le premier siège. Il est celui qui a droit à tes prémices, c'est-à-dire nyonso ya malonga na bomo inayo nanu pa na Nzambe. Tango nyonso tu ya malonga nanu pa na Nzambe. Kumisa ye, netola ye, sanjola ye, pambola ye, poeta za malamu tokobondela na kombo na Yesu Masiya. Tika molimo akamba kanga, aleluya molimo akamba kanga, yo molimo kamba kanga, aleluya molimo kamba kanga, wo molimo kamba kanga, aleluya molimo akamba kanga. Oh, molimo akambaka, molimo mosantu, molimo akambaka, molimo mosantu yako kambakanga, aleluya, molimo akambaka, molimo mosantu yako kambakanga, aleluya, molimo akambakanga,
ye molimo kamba kanga haleluya molimo akamba yo molimo yako kamba kanga haleluya molimo akamba molimo mosantu yako kamba kanga haleluya molimo akamba molimo mosantu yako kamba kanga haleluya molimo akamba molimo mosantu yako tambwisanga haleluya molimo akamba kanga lokola na bomoi ya bantoma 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 molimo akamba kanga ye liloba tambwisanga haleluya liloba tambwisanga yo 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 liloba tambwisanga kolowe inkolowe yo liloba tambwisanga haleluya liloba tambwisanga yonde liloba tambwisanga haleluya liloba tambwisanga liloba na nzambe yako tambwisanga haleluya liloba tam yo liloba na nzambe yako tambwisanga Yesu Masia lilobata oh liloba na nzambe yako tambwisanga haleluya liloba tambwis liloba na nzambe yako tambwisanga kambanga tambwisanga papa liloba tambwisanga haleluya liloba tam oh liloba na nzambe yako tambwisanga kambanga papa liloba tambwisanga haleluya liloba tambwisanga liloba na nzambe yako tambwisanga haleluya liloba tambwisanga liloba na nzambe yako tambwisanga haleluya liloba tam oh liloba na nzambe yako tambwisanga tambwisanga kambakanga papa liloba tambwisanga haleluya liloba tam oh liloba na motu ya yako tam liloba na nzambe liloba tam oh lilobokela kingai yako tambwisanga haleluya oh liloba yonde liloba mokeli yako tambwisanga liloba haleluya oh liloba mokeli yako tambwisanga tambwisanga oye binzela na kokende liloba tambwisanga haleluya liloba tam oh liloba na nzambe yako tambwisanga bata yonde liloba na nzambe yako simbanga ukambanga otambwisanga na kufa miso liloba tambwisanga haleluya liloba tambwisanga liloba na nzambe yako tambwisanga na esobe na ebinzela te papa liloba tambwisanga haleluya liloba tambwisanga liloba na nzambe yako tambwisanga haleluya liloba yo liloba na nzambe yako tambwisanga haleluya liloba ta yonde liloba na nzambe yako tambwisanga tambwisakanga na nzela oyo ya esobe liloba tambwisanga haleluya liloba tambwisanga oh liloba tambwisanga haleluya oh liloba tambwisanga lokola na bomoi ya bantoma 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 liloba tam oyo molimo yako kamba kanga haleluya molimo kamba o molimo na nzambe yako kamba kanga haleluya molimo kamba kanga molimo mosantu yako kamba kanga molimo mosantu molimo mosantu yako kamba kanga haleluya molimo kamba kanga molimo mosantu yo kambanga oyebinzela na kotambola molimo yako kamba kanga haleluya molimo kamba oh molimo mosantu yo kamba kanga haleluya oh tambwisanga molimo kamba kanga haleluya oh tambwisanga molimo kamba kanga haleluya yonde molimo na zambe yako kamba kanga haleluya molimo akamba kanga molimo mosantu yako kamba kanga haleluya molimo akamba kanga molimo mosantu yako kamba kanga oh molimo mosantu kamba ingala oh molimo kamba kanga haleluya molimo yebinzela na kokende yako tambwisanga onkolo nanga tambwisanga tambwisa molimo kamba oh molimo na zambe yo kamba kanga molimo mosantu kamba nga tambwisanga molimo kala yo molimo tambwisanga
tambwisanga molimo na nzambe yako tambwisanga haleluya molimo tambwisa molimo mosantu yako tambwisanga haleluya oh molimo na nzambe yako tambwisanga haleluya molimo atambwisanga lokola na bomoye ya bantoma molimo atambwisanga lokola na bomoye ya bantoma molimo atambakanga lokola na bomoye ya bantoma molimo atambwisanga lokola na bomoye ya bantoma molimo atambwisanga oh haleluya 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 haleluya. Que la paix de Dieu soit ton partage au nom de Jésus-Christ. Que l'assistance de Dieu puisse être ton partage au nom de Jésus-Christ. Ndekomoli ngami toujours concentré dans le sambo. Okoyebi sanzambe ete oyo ekomami ete n'appelez personne sur la terre directeur, car Christ Jésus est le seul directeur de votre vie. Ebi sanzambe ete nakamba ki bomo inanga ngamoko na dirija ki bomo inanga ngamoko na conceva ki ba projet na ngamoko. Résultat, j'ai échoué. Résultat, na koma kesika moko nzela isuki parce que na pesa ki confiance na expérience na ngai, na pesa ki confiance na intelligence, na sagesse, na stratégie na nga, na pesa ki confiance na ba proposition ya bato, na pesa ki confiance na ba proposition, na pesa ki confiance na ba promesse ya bato, ba prometa kinga, ba loba kinanga, ba conseiller kinga. Dieu de paix, de grâce et de gloire, les résultats, je n'avance pas, je ne fais que marcher sur place. Parfois je recule. Dieu de paix, de grâce et de gloire, na belemi epai na yo, na nzela na Yesu Masia, yo moko yako kokisa rôle na yo ya directeur. Rappelez Yesu Masia était ye moko alobaki ete c'est lui le directeur, ye a dirigé bomo inayo. Yesu Masia akamba bomo inanga, Yesu Masia a orienté ba panayo. Bible lobi ete il n'est pas au pouvoir de l'homme de diriger ses pas quand il marche. Motonde a dirigé kabapa na ete ezan zambe nde akamba kama tambe abato. Yebi san zambe ye oya yebi nzela oye memakana elonga, oye memakana gloire, oye memakana kobanga nzambe, oye memakana bénédiction, oye memakana élévation. Ye oya yebi nzela atambwisa yo. Yebi sa Yesu Masia pardon na échoué na mitamboli singa moko, na échoué na yokaki conseil abato, na échoué na pesa ki confiance d'expérience, na échoué na pesa ki confiance na ba promesse ya bato, projet plan ya bato, na avancé te, na longité, na kokisi posa ya motema nanga te. Kolo Yesu directeur, yako diriger, yako orienter, yako tambwisa. Lele lankolo Yesu atambwisa yo. Lele lankolo Yesu Masia, ya yebinzela, ya bandaki ko kamba Israël, ya bandaki ko lukela Israël ata esika ya kopema, ye mota bandaki ko lakisa bango nzela, kino bakoma kina kana, guide ezalaki nzambe. Yebisa Yesu agide yo, atambwisa yo, ya yebesika nini mabulu ezali, ya kokebisa yo, ya yebesika nini banzube ezali, akokebisa yo, ya yebesika nini banyamakanda bazali, akokebisa yo, ya yebinzela, ya sembo, nzela, oye makana elonga, oye makana nkembo, oye makana lipamboli, nzela, oye maka na kokamwisa mokili, bata mokili bakamwa, po ete ya tambwisi yo. Nzambe asali bikamwa na bomo ya moto. Yesu atambwisa yo, a dirige yo, a oriente yo, tokobondela biso nyonso na kombo na Yesu Masia. Kangolanga inkolo enkolo Yesu mosungi nanga papa, kangolanga na bikai, kangolanga inkolo enkolo Yesu mosungi nanga papa, kangolanga na bikai, o kangolanga Yesu Masia nanga, nkolo zali ya solo mosungi ya bomoi nanga, kangolanga na tatola elonga, kangolanga inkolo
Nkolo Yesu mosungi nanga papa kangolanga na bika o kangolanga Yesu masia papa ngai na beleli yo pwete yo nde mosungi nanga kangolanga na tatula bika mwa kangolanga nkolo Kolo Yesu mosungi nanga papa kangolanga na bika o kangolanga Yesu masia nkolo yokelanga mawa simbola loboko na yo etelemisanga na tambola na yo kangolanga nkolo nkolo Yesu mosungi nanga papa kangolanga na bika o kangolanga liloba na nzambe na bomoy yondo kangolaka ba oyo bayamba kayo kangolanga na bika nkolo kangolanga inkolo nkolo Yesu mosungi nanga papa kangolanga na osocho kangolinga ite papa papa gano bakosekanga mosantu ya lokuta tala yekuna bomo ya masumu kangolanga nkolo nkolo Yesu mosungi nanga papa kangolanga na osocho kangolinga ite papa kombono ekofingisama mosali na nzambe kasi yekuna bomo ya masumu kangolanga nkolo nkolo Yesu mosungi nanga papa kangolanga na bi socho kangolinga ite papa kombo na yo ekofingisama nkolo nanga yokelanga mawa mokonzi na nkembo kangolanga nkolo Kolo Yesu mosungi nanga papa kangolanga na bik masia na meki na kokite nkolo na zwaki mokano akotika kasi nkolo na kokite o Yesu yaka usunga kangolanga kolo nkolo Yesu mosungi nanga papa kangolanga na ona zwaki decision atika mabe na meki na kokite kango na ikolela simbola loboko kangolanga kolo nkolo Yesu mosungi nanga papa kangolanga na bik na bandaki na tambola nkolo bolembu kolo ekanginga otelemisanga kangolanga na bomoi ya nzoto kangolanga nkolo nkolo Yesu mosungi nanga papa kangolanga na bika o mabe ngai nalingaka te yango kaka nasalaka bolamunga nalingaka nakokoka nanga kosala te kangolanga nkolo nkolo Yesu mosungi nanga papa kangolanga na bi mabe na yango nakosala bolamu nalingi kosala nazangi makoki Yesu simbola loboko kangolanga nkolo nkolo Yesu mosungi nanga papa kangolanga na bika o kangolanga na bolembu ekanginga kangolanga na posa ya nzoto nyonso masia nanga kangolanga na tatola ilonga kangolanga nkolo nkolo Yesu mosungi nanga papa kangolanga na bi simbola loboko papa telemisa ingala nayo ongana tambola nayo onkolo pesanga ilonga kangolanga kolo nkolo Yesu mosungi nanga papa angana bika o lola lola solo bisengwe tonda na lola nzambe lola o bisengwe zali na lola ya basantu nde botosi ya liloba na yo nkolo nangelo ngananga o lola bisengwe tonda na lola nzambe lola o bisengwe zali na lola ya basantu nde liloba na yo Yesu nanga lola o bisengwe tonda na liloba na nzambe lola
oh bisengo ezali na lola. Oh réjouissez-vous dans les seigneurs, esengo ya solo na nkolo katina boto salilo bisengo etonda na lola nzambe. Lola e lola, lola e lola, lola e lola, oh bisengo ezali na lola. Oh lola e lola, lola ndeli loba na nzambe. Lola e lola, oh bisengo ezali na liloba na nzambe. Lola e lola, lola e lola, lola e lola, oh bisengo ezali na lola e. Gloire à Jésus-Christ, paix de Dieu sur son peuple. Kimia na nkolo isumasi na bomo inayo ndeko molingami toko kobaka na losambo tala ngonga epesameli yo o utiliser cette arme ou ces armes que Dieu t'a donné par la foi, que Jésus-Christ t'a transmise, oui, par la foi. Par la foi en Jésus-Christ, nous avons le pouvoir. Pour être Bible le bête, à ceux qui l'ont reçu, il a donné le pouvoir de devenir des enfants de Dieu. Bao babotami na nzoto pe na makilate, me babotami bongo na molimo na Nzambe. Koyamba oyo yambili loba na Nzambe, Yesu apesi pouvoir. Yakokoma mwana na Nzambe. Mwana na Nzambe, c'est ton pouvoir. Yamana za ko utiliser le pouvoir en tant que fils de Dieu. Oza ko expulser puissance nyonso ya diable. Oza ko teleme la force nyonso ya ténèbres. Ozali ko benga na mosika na yo. Oh nyonso ya diable. Oza ko mema blocage, freinage. Oza ko luka ko détruire âme, vie, corps, chair na yo, famille, foyer na yo, ba projet na yo. Telle est la puissance ya diable. Non, c'est ténèbres. À ceux qui l'ont reçu, il a donné les pouvoirs. Baoba yandiye, apesi bango bokonzi. Yakokoma mwana na Nzambe. Ezali bokonzi. Liloba na Nzambe oyo yambi. Oye belle mission katina ngonga oyo. Oyo est disponibilisé pour la parole. C'est une transmission de pouvoir. C'est une transmission d'autorité. Yes, à transmettre le pouvoir. Crois et tu verras la gloire de Dieu. Telle est la part ses pouvoirs reçus gratuitement de la part du Seigneur, Yakoufaki, à Sekui, pour être à transmettre au pouvoir, à transmettre autorité. Telle est la puissance, il y a diable, il y a ténèbres. Ma bon Seigneur, c'est Amilili. Ma singa, ma chaîne, il y a diable, ma lobagnon, son mabé, tout ce qui se trame dans les ténèbres contre ta vie. Telle est la yanko. Au nom de Jésus. Telle est la puissance, il y a diable. Et que les monstres kanabo moina yo. Au nom de Jésus. Kababo moina yo. Nasana loboko na Yesu. Yesu a tambouisa yo. Yesu a fait prospérer spirituellement, matériellement, naba niveau nyonso. Na katia foyer, na katia ndako, na katia mosala. Paloba kete soki obangi Nzambe. Oko pambolama. Na ndako pena elanga. Oko pambolama. Na katia kitunga na yo ko pambolama. Tikete li pamboli ya Nzambe. E zala nzinga nzinga na yo. Na bomo ina yo. Na ba onyo so va cher pour la bomo ina yo. Bondela Nzambe. Telle est la puissance ya ténèbres. Petit kan Nzamba kamba diriger a pambola. Loboko ne monisama. Na loboko na Nzambe. E monisama na bomo ina yo. Toko bondela na kumbu na Yesu Masia. Natondi onkolo. Alléluia, natondi yo kolo e, amen amen. Natondi yo kolo e, alléluia, natondi yo kolo e, amen. Oh natondi yo Yesu Masia, olompo na bolingo na yo, natondi yo paparanga. Oyo kumama, natondi yo kolo. Alléluia, natondi yo kolo e, amen. Ngayo natondi yo Yesu Masia, ndengo kango lingai papa na mawa na yo Yesu nanga. Kolo kumama, natondi yo kolo e, alléluia, natondi yo kolo e, amen. Obimi singa na nkunda lokola Lazare nkolo nanga, obandi singa na lisanga ya bato ya bomoi kumama, natondi yo kolo e, alléluia, natondi yo kolo e, amen. Ope singa bokonzi likolo ya nyoka ya nkoto pe ya mipepe nyonso ya mabe papa Yesu kumama, natondi yo kolo
Kolo, Alléluia, natondi yo, Kolo, Amen. Ofongoli basinga nyonso ya boumbu ekanga kinga, okangoli molema nanga Yesu kumama, natondi yo, Kolo, Alléluia, natondi yo, Kolo, Amen, amen. Okumama na yo, Yesu masiya pona bolingo na yo, likolo ya bomoi nanga Kolo kumama, natondi yo, Kolo, Alléluia, natondi yo, Kolo, amen. Okumama na yo, mobile libalo ye kurekipere, omwasi na yo, Kolo nanga, pete yo konzanga, natondi yo, Kolo, Alléluia, natondi yo, Kolo, amen. Olokola mobile ya malunga, oyambi baposa nanga, okokisi yangu nazana kondima, Yesu kumama, natondi yo, Kolo, Alléluia, natondi yo. Amen. Oh, merci, merci, Yesu masi ampona bolingo na yo, natondi yo, papa nanga, oloku mama, natondi yo, Kolo, Alléluia, natondi yo, Kolo, amen. Oh, merci, merci, elika nankembo yonde longa nanga, oh papa ya bomoi nanga, Kolo kumama, natondi yo, Kolo, Alléluia, natondi yo, Kolo, amen, amen. Ok, ko remercie Nzambe pona bolingo na ye, pona ngolu na ye, ndenga permettre yo bondela, yebi Nzambe asunga pe bandeko mosusu, o ifale tozala na bango na losambo, kasi bazalaki un peu distrait, déconcentré, to bazwamaki na ba problème mosusu, yesu akangola, yesu atelemisa, yesu asunga lisusu kobelela lipamboli na Nzambe, lisusu na bomoi na yo, na famille na yo. En tout cas, senga Nzambe apesa biso makasi to ikampiko na programme oyo, bien que bataki ya monguna, Nzambe atelemisa biso, Nzambe a protégé moto oyo par ces programmes de prière oyo ye apelisa ki monguna aleka na kozima tokoboma mwinda oyo te. Nzambe azala apambola akamba asunga bomoi na yo na kombo na Yesu Masiya. Na kati na concentration au vandi kimia olandi losambo ya clôture. Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, Dieu tout-puissant, Dieu créateur des cieux et de la terre. Merci matondo lisusu na mboka na yo, pona bolingo na yo, pona grâce na yo, pona pema na bomoi ndenge ozako permettre te ngai na bandeko na nga tozala na bomoi. Ngai na bandeko basantu tozala na bomoi. Merci Dieu de paix, de grâce, de gloire. Ndeko Paul kokoma epai na bandeko ya Éphèse alobiete Nzambe azali celui qui opère toutes choses d'après les conseils de sa propre volonté. Asalaka kolandisa maposa na ye, azalaka na conseiller te, azalaka na moto oyo atunaka conseil te yambona ye kosala. Selon les conseils de ta propre volonté, ô Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, tu as résolu que ngai na bandeko nanga tozala na bomoi. Eko kite toleka pe na koyeba yo. Quel don gratuit de Dieu oyo pesi biso. Nakati na boyebi na Nzambe makomi masantu etalisete. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Biso ba oyo tozalaki bombu ya diable par l'ignorance adomiraki biso na nzela ya kozanga boyebi pe na nzela ya kozanga était un sauveur était venu et qu'il avait donné sa vie comme rançon afin de pouvoir nous racheter de la mort, nous racheter de tout type d'esclavage, nous racheter de toutes sortes de dominations des ténèbres et du diable, nous racheter de toute espèce de domination du monde ainsi que de sa convoitise. Il nous a ainsi par son sang arraché de la mort, arraché du péché, arraché de toutes sortes de condamnations. Jésus-Christ, Kombone Kumisama, Kombone Netolama, Kombone Sanjolama. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndenge osalete, impact ya mosala osala kina Golgotha, ele kana komoni sana bomo inanga, pena bomo yabande konanga. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndenge osalete nkolo, biso motema etutisama, poto bele makalibo sonayo.
Pambola, Seigneur de grâce et de gloire, mon copé, mon sous Adala qui présent la prière, yo. Pambola, Seigneur Dieu de paix, de grâce et de gloire, ba onyo tu sengala qui tous dans la bango, kasi bazala qui a empêché, telemi sa bango lui sous pesa bango lui sous ma kasi kamba dirigé pour orienter bango, ba santo nyoso, banana zambe nyoso sukabaza minkolo, zala secours, protection na bango, baba lembi, telemi sa bango, nkolo Yesu, baba koi, telemi sa bango, Seigneur de grâce et de gloire, baba telemi, affermir bango lui sous Seigneur Dieu de paix, de grâce. Donne sa sagesse, donne sa intelligence, ma capacité, Seigneur de grâce, et manifester, boye binayo, bon zambe par la connaissance ainsi que nabo moi, Seigneur de grâce, pesa bisoma kasi yako teleme la Seigneur Jésus-Christ, ma posa ya nzoto ya kolonga yango, pesa bisoma kasi Seigneur de grâce, yako résister na diable, il est écrit, résister au diable, il fera loin de vous, force yako résister na diable, et utakapai na yo, na aidé Seigneur Jésus, par le Saint-Esprit, au pesa qui, au pesa pour que ton disabiso lui sous n'angouya ya molimo santo de manière à ce que tous à la Seigneur na capacité ya ko résister au diable Seigneur de grâce na ba depth na ba astuce pena mi salama bon Seigneur au nom de Jésus, non de Jésus-Christ, non de Jésus, battez la libota na yo nkolo Yesu Masia kamba biso oriente biso Seigneur tous a besoin ya directeur moko o Bible talisi biso ezali au Christ oyebi nzela isika toko kende oyebe sikani ni toko ti komela mai na libanga oyebe sikani ni toko ti koyamba man utaka na likolo oyebe sikani ni yo kobomba biso po yo bundela biso face ya ennemi Kumama, le roi du salut de la justice, na tiki lisusu, banana nzambe nyoso, ba santo nyoso, libota nangai, Seigneur, foye nanga, banana ngai, ba nyoso bali cher pour na ba moyi nanga, pe ba ndeko nanga, pe ba santo nyoso na salo boko na yo, sois loué, béni, glorifié et sanctifié. Dans le nom de Jésus-Christ, on va ici prier. Nous répondons comme un seul homme. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen.